Mbote na balandi nyonso tu ya Yolande Balengola TV na pesi bino bambote na kombo na Yesu ba place nyonso tu bozwami. J'espère que tous en malamu partout dans le monde entier. Vraiment na pesi mes sincères condoléances na famille nyonso tu ya Madame Angelica. Nzambe a consolé mitema na bino. Bande konanga ba chroniqueur, ba chroniqueuse. Na vraiment mingi na toli pour na biso. Na vraiment mingi na conseil pour na biso. Bande konanga tant otoza nango toza na passe na motema ya ko perdre oyo azaki ndeko na biso. O azalaki ndeko na biso to bande ko sala na musala elongo. Lelo ndeko na biso akufi. Azana malili azana morgue. Ce n'est pas le temps ya ko condamner baninga. Ce n'est pas le temps ya ko sala ba live si ba komba baninga. Ce n'est pas le temps ya koya même qu'on se manquer na mutu oyo akufi. Biso nyonso tu tota na ba cimetière na biso de ba komaka. Moi aussi j'ai été comme toi. Mutu ko ignorer Angelica za mutu o ayebi ete peut-être tokolo baba biso yo. Babiso oto ye réseaux sociaux sika biso tokoki ko ignorer nga na yebike mutu oyo akufi nazwa temps kotala ye nazwa temps ko commenter pe na live na ye ko se manquer na ete e bongo bino na bino batu oyo boyebani de vue ou de près ou de loin, please bande konanga mowe azalaka na torte mutu soka sa kufi asamba na mutu te na moma oyoyo toza na posa ya ba jugement te nazopesa conseil nanga na mutu nyonso tu soki mutu oyoka conseil nanga ezala esengo makasi parce que conseil ezaka gratuit osepeli no na conseil te eza choix na yo mutu ako obligé yo aza te. Bande konanga to respecter mowei. Toza na temps koyoka ba défaut na elisusu te. Ba défaut oto yoka sikoyo. Oto yoke pa ndeko na biso Saratola. Oto yoke pa ndeko na biso Ken Piana. Il fallait bo lobango tant bozaki en tant Angelica zaki na bomoy. Liu secret liwa mtaye bango ezanzambe. Biso nyonso to toza na kati ya mokili toza ba wei. Mutotika l'éternellement na mokila zate. Angelica sura yebeka okufa. Ora ko sala ba rando auti ko sala te. Parce que biso ba congolais mingi tozaka ba hypocrite. Ba hypocrisie na biso euta déjà banda bokoko na biso. Mutu soka kufi azala suna torte. Mutu soka kufi tozo suta oloba mabe pona yete tolobaka bolamu. Parce que aza sou mutu lokwa bisote moeto juger ezate moeto loba mabene ezate mais mabe o ebimi lelo ponanga ba onyo surtout bobimisi mabe Angelica lelo o etikali bomba yango parce que soki ezalaki malamu fallait bobimisa ngotanga za na bombo wana bolingaki bo continuer barando na bino malamu mais lokola azali susu na bombo ete bozana temps ko juger ete. Parce que soka zaki na bomoy ndalingaka défendre makambo zoloba eza ya solo to eza ya mabe mais lokola za na bomoy te moye à défendre eza te donc eza lokola ozo répondre imbécile par le silence donc eza na sens te to enterrer mabe nyonso tu ya Angelica na minute auto analyser bolamu na ye mutu na mutu azaka na motema na ye. Mutu mususu azana motema ko pardonner facilement mais mutu mususu a pardonner na difficulté akokaka ko pardonner mutu a choqué ete to moni na morgue batu mususu pa Angelica bando so wana bango te parce que ngala nda réseaux sociaux makasi na landa bino bande konanga makasi batu mususu o bazalaki na morgue pa Angelica basola na Angelica te mais tant bayoki douleur ya mutu akufi esala epasi bauti kozala na Angelica pe ba problème ba randuka ya internet aoki pasi ake ko assister na morgue
kuna place Angelica fait ko banda mama emo tina nde bazui ko ba miwi na 50 mais ça na mutu mususu akokana hypocrisie. So déjà son mutu sala qui est déjà mabe même vers la fin na yo à quoi assister te so le bien à quoi assister te mais na motema neta muso azane na kandate mais le quoi déjà ça lo baike mutu oyo lo ko ezo simba ngana ete en tout cas tiliwa azana kwene ngana zana kwena nga ndeto za na kata mukilo totika kokota na totika ko juger baninga parce que mutu aza parfait azate surtout que bino bato bosala ka barando na kata YouTube pour nga sala YouTube barando te et puis na ko sala YouTube barando ta mukomote naza mère de famille. Je suis mariée avec 2 enfants. Donc naroko iya na YouTube barando te na ko éduquer bana ngani. Et puis mobali nanga pa olingango te. Belle famille nanga ba olingango te. Ma famille propre ba olingango te. Donc nako ya osala réseaux sociaux ya rando te. Surtout que rando oh ya bo salité ya ba nonsense e finga makawana. Neti mutu ko anga ato bando finga nga banda tongo ti pokwa. Oh ya mona droit de réponse nanga te. Mais nga so na moni mutu asali mabe na oyo peso conseil na oselo analyse na pio conseil. Peut-être conseil nanga eko yipe ko aider yo. Je crois banana bani internet mutu o na yeko sala analyse ata 2 ou 3 fois c'est ça rato là. Car na ba insulte ya ko finga. Na yebi ke entre bango nyonso tu ba finga naka ngana kenda mingi so mutu azo déborder. Mutu azo déborder ba langage na okota na oselo analyse na peso conseil. Soko yoko yoki sopo yoka to yoki te. Bon biso pe lokwa batala biso te peut-être Sarah mona no ba live na ça elle a été. Mais lelo pe na yeko lo ba peka pona Sarah. Bande konanga batu nyonso tu bo lapide Sarah botika Sarah kimia please azande kona bino. Bino bato bono so na Angelica te Angelica lelo akufi sa bino douleur sa bino passé. Mais lelo boluka pete ke Sarah akufa. Tant bo sala ka ba bes na bino wana. Boye barate ke maloba o bobi misaka diable za musika tete bazaka pembeni. Ngana ko loba ke na ndenge na biso to mi yebeli banda bokoko na biso. Mo se so azana zemi ami bombaka ami batelaka. Bien que ba kondanaka Angelica te mais ndeko na biso asalaki erreur makasi ya koya na rando na zemi. Mais na Hollande na internet ba tebele ba yebete ka Angelica na azaki na zemi. Mais ceux qui na ba camarade na yetoba o bato ba ndeko coopérer na bango makasi na YouTube ba yebe ki azaki na zemi fallait ba pese conseil na zemi ba kenda nango bongo te nde nazo féliciter le Karine Mokonzi aza na zemi ya batami ba rando nyonso tout atie na se mais azo finga na internet. Bon, aveuglement pe et marabiso na ba erreur peut-être ma sœur azaki aveuglée c'était mon année yango 6 enfants c'est beaucoup fallait avoir déjà expérience ya ki mama nous yenge internet et marabiso na ba aveuglement mais ngana ko condamner Angelica te parce que Angelica sera yebeka alingaki akufa jour akufa ki alingaki a prévenir anga donc asala déjà alliance na nzambe na ye 2 mois asala ba repentance sincère na ye pour na ko hériter royaume des cieux parce que le loi akufi atiki nyonso tout est vanité na bandaku na otota ba live ne bandaku ne kitoko na nini na makampana zotonga ndaku kitoko na kasavu otonga ofena bana atiki ba mituka na atiki nyonso na bambonga na espèce na bambonga YouTube nyonso atiki tout est vanité. Soko Angelica ebeke okufa anga réparer na nzambe anga kota na ba désir ya ba rando wana oyo tukoleka na YouTube te mais tellement mutu ayeba te kazo kufa à se mettre na distraction même un jour avant ou 2 jours avant de connaître Angelica kufa ote kotala sala live Angelica bande ko sa live chaque jour koyeba te ke mutu ana zemi koyeba te. Mais lelo akufe. Un jour akufa ki ayeba ete ka akufa. Akende ko bota ndiye mo sino surtout akenda ko bota. Ayeba ete ko bota osimba mwana na ye. Ayeba ete ke ndenga oke maternité oke kotikala.
parce que sur ayeba ke nenga ke maternité ke kotikala Angelica alinga sa repentance sincère pour nos bons alliances na Nzambe bande konanga please totika ko lapider Sarah Tola les insultes ezaki pona bango nyonso madame Angelica abande ko finga Sarah Tola pa bande ko finga madame Angelica tango barando na bino bosalaka boyebi ndenge nini bomemela rango bofinga na kabino nyonso et puis bozaka na souci te ke makambo nazo finga ndeko nanga lobi pe ko koma mais lelo obalobaka ndoto ekomi réalité mais boboma na kabino na bino na kati ba YouTube tango boboma na kabino na bino na kati ya YouTube bozelaka nini et puis bosatandaka na nini mais bosatanda na ke ebembelala bosatanda na ke mutu akufa mais lelo pe mutu akufi est-ce que côté ya biso te et comme moment au mutu so sa réflexion mutu nyonso to yeba makambo nini oyo na kobando loba lelo na YouTube ata naza na rando na ndeko nanga bozo bomana na bana tinga na telema na sela live na sela Sarah Tola live parce que Sarah Tola a débordé qui tina mona ya mida la Thaïlande mais natala ka Sarah mingi komona ke Sarah lobaki alinga ba toucher na ba orphelin te na bana bitikate na bana bitikete na bana makangu te po aye moko aza mona makangu mais mwana midozo finge mwana makangu etushakanga makasi na saela Sarah Tola vidéo esalanga mabe makasi mais lelo pe nazomona bino nyonso tu bandeko na tozana na blessure oyoyo ekoti na kati internet mort subite ya ndeko na biso Angelica akufi na liwa o mutu nyonso tu asatandaki nango te mutu moko ayebaki te ke Angelica akokufa mais lelo bolibo bomesu Sarah tango bino surtout bozoloba mabe mpona Sarah na internet ozofungola porte nini siko tango lelo Sarah okufa est-ce que bosepela nango soki bomi bomanaka déjà avant na bainjure ya kobomana bainjure ya kofingana parce que mutu na akufaki te koto ofingi Sarah kufa koto pe Sarah fingi bino bokufa mutu na nakufaki te mais lelo tango mutu akufi ezali ta o mutu azongisa makanisi sima mutu akomi koluka a réparer ba erreur na ye peut-être maloba onga na lobaki na internet yango na lelo ezwi ndeko nanga te en tout cas partir à lelo ata rando ngo ande nini noyeba maloba nini na bandoloba à partir lelo na internet koposte mutu elakisi te kozala mawa mutu koposte mutu elakisi te ke okolela mutu nga na poste Angelica mais nayebi Angelica te na poste na mawa mais ça peut na ba chroniqueur pe belé ba chroniqueur ebele o pe ba yebi Angelica te mais bazu na ba compassion onga na zuti ya reposter Angelica ba poste pe bango te ba poste pe Angelica te soki kaka Sarah poste Angelica te est-ce que yango de boko ya bo lapide muninga et puis boke na ba lien mabe nyonso tuka na komba mutu moko na ba live nyonso tuka na komba mutu moko lelo soki Sarah kufi mais bobosa na mabe wana nyonso tu ya Sarah ndenge lelo bobosa ni mabe Angelica parce que ba condamna mowe te ba jijara mowe te lelo soki Sarah kufi lelo bobosa na mabe ya Sarah mutu moko sepela na liwa muninga zate est-ce que Sarah wana est-ce que on sepela Angelica kufi on sepela nango te ata bazaki na barando na bango il fallait kaka nani Sarah zala nani Angelica zaka na bomoyi parce que ban Angelica Sarah mte beaucoup la bango te na tout côté la théâtre na biso ya Congo la fille de ma mère et salinga passe makasi princesse alinga ko boma yana ete alinga ko boma yana ete mimi ka bongo mais na bolingo bazaki nango ye na yaya na ye tango yana balinga bakabona yana ke de poto ala na mobani na poto ya tikala princesse akindaki na ndako nganga ke nganga abokilaka yana malade à chaque fois so yana zo sa ba démarche à poto kapo makamba poto et enfoiré yana a voyager te atikala kaka po ba vanda na ye
Nganga boma ya na ete. Nganga asema kamne na ndenge na mimi ekokufa. Tant mimi ekokufa, princesse Aleli esali epasi. Na bolingo bazaki na ngoye na ya na ye. Ata mabe ezalaki ndeni alingaki séparation ya ye na ya na ye na ya musika te, mais komi ya liwa obomona na plus jamais. Donc bino ce que vous traiter Sarah le quoi que Sarah nde mutabomi Angelica. Non. Yaya. Muta simba clé ba vie na biso ezanzambe. Mutu na muta kitana arena ye. Tout ça transport moko. Mutu na muta kitana arena ye. Yango na lobaki ke na isa biso na ibandeli. Soki Angelica ebe ki akokufa. 2 mois oba utuko sala ba rando ya makasi na Sarah. Angelica nga bando cracher ndanga cracher wana te. Alingaka koma memi pa na niveau wana. Ayeba kiteke akufa. Liwo yeli briske. Ayeba ki okobota mwa ni normal ndenga bota ka ozonga ndako. Asa mama deja ya bana 6. Oh 7 mwana na ye. Ayeba iteka okufa. Liwo yeli briske. Siko toza na moment o teke to luka to bandaka kokufela. Bino kuto batu boyebi Sarah to la boyebi Angelica boyeba ni bino na bino de loin ou de près, même na ba téléphone bobenga na ba ma copine bo solo laka ata lelo boza na ba rando be bo solo laka lobby ngate nemi na nga kufi lelo na olela na okende tina nini tina nini na enterrement na ye mais motema na ngeza motema mutu mususu te. Mutu mususu atelika ba choc o ba sala ki ye ata kufi na okoma te. Donc siko nga na za wana po na koma yete. Ye pa za na po koma ngate. Mutu na mutana motema na ye. Bande ko nanga. Toza na se, toza na matanga to le lande ko na biso. Molimo ne pe mana kimia. Tango biso moko ba o ba bengi ba collègue ne bodo sala ba bodo sala Angelica musala moko. Bozo tia molimo ya Angelica na kimia te. Angelica pa oza na kimia te. Parce que Angelica kufi na YouTube na maboko. Angelica peut-être était sur un bote qui m'a bien. Lobby na ngani ngasa ape sous live. Parce que ça côté qui pena na loisir, pena makasi à côté mana désir makasi ya barando, à côté de na désir makasi ya YouTube. Anga sa live. Mais lelo otolo basoki abote ka jour abote ko na mais lelo tozo mona ba live Angelica. Même ya ko cracher lingaka continuer toujours parce que c'est loko ya bande ko sala. Otika ko lapide muninga moko atikali. Botika Sarah tola please bande konanga. Ya Sarah tola ebinga te, nga pe na ebi Sarah tola te, mais nga na salela Sarah tola émission. Na salela Sarah tola émission. Nga na finga te. Mais na ba conseil na maloba nanga peut-être maloba mususu na okoko loba ekoko les épées Sarah pa ko mona ke peut-être nga pe na fingi mais na fingi ete. Ezaka na cadre conseil. Mais lelo lobi na butu na landi ba live union surtout Sarah sali na butu. J'étais vraiment dessus contre Sarah na sepela ki na ba live Sarah te. Ba sepela na liwa muninga te ate nemi na yo. Ba sepela na liwa ndeko na yo te. Ndeko o besoin de ta chance allo. Ya allo na téléphone. O peut-être biso tozo chance te. Mais attends, à un moment donné, mo boye ko koma na barando. Bino mo bolo ba bien que ça rando YouTube ezaka na motema te. Mais ba biloko Sarah lo ba ilobi vraiment et sala kinga pasi ya pasi. Sarah ko koma na niveau finga mo ete. Et bembe ya propre ne bemba salité zalaka te. Et bemba propre ne bemba salité ezalaka te. Ata lelo ministre Koufi Chege moko pe ya balabala kufi. Ministre bakunie na ba cercle ba million. Chege balingi nde balinga ba mixima bakundi bango. Bango nyoso babenga mika ebembe. Ebembe zelo kwa pasi. Ebembe zelo kwa somo. Séparation okabwana mutu. Sarah tola yoza mutu oyo ata Angelica salaki yo mabe. Eza moment o te yoko ya koloba mabe Angelica. Parce que yo za mutu asuka o bozo continuer rando tisiko yo nandenge Angelica kufi boy na kati ya YouTube salenga pasi mais eloko na eko sepela nango nga na za chrétienne
na kaka bato nyonso to sambelaka non. Mutu asambelaka ye bakolimbisa. Pe alimbisa bosani. Malgré Sarah sali ba live mususu a craché mabe contre même Mowei. Ma miso etanganga. Mais na ko sepela na live à Sarah ya suka ya 10 minutes. Place na mona ke Sarah o azoloba na munoko. Eza o ezo utana kata motema te. Sarah zaki na douleur kati na ye. Sarah zoloba zolela. Na bino tozaka bato. Biso bato to juger abato tozaka bato. Ti le temps où biso to juger Sarah na ba live na ye. Ti Sarah comme na niveau loba o ya loba ki wana. Mais bato ba pousser Sarah loba o loba ki eza biso. Bato to ko seli bato nyonso to ko seli Sarah analyse na ba morgue. Tout ça na ba émission. Hein? Makambu nyonso bo loba contre Sarah. Place azali c'est ayezo komela eti. Nde biloko wana touché ye. Tellement balobaka ke kanda et rapportera 1+T na se ya kanda aye ko cracher koloba bêtise ngana obenga ngo bêtise parce que o alobeli Mowei ne fallait pas loba ezaki na se ya kanda na live à 10 minutes ya Sarah nde na ko comprendre nyonso tout o Sarah loba ki na kanda comme Bible ebisi biso le pardon est une puissance qui libère. Omoni Sarah aza libérée. Sarah lobi makabe outi au fond du cœur na live à 10 minutes. Na émission à 10 minutes. Alimbisi Angelica. Na nyonso tout o Angelica sala qui est na vie. Tellement que Angelica ne plus. Alimbisi Angelica. Et puis alobi na limbisi na batu nyonso tout oyo. Basala nga mabe o ba chokanga. Bango nyonso tout bazui grâce à bolimbisi kana nzela liwa ya Angelica. Et puis alobi susu yepe. Mabe nyonso tu oya sala batu balimbisa ye yango na eko yebisa la biso nyonso tu mutu aza libanga azate kokufa na likamba muninga te na motema Sarah to la sengi pardon contre ndekoni Angelica na biloko nyonso tu abimisaki contre Angelica ezaki kanda asengi pardon asengi pe pardon na bino nyonso tu o aleze mitema na bino o afinga bino o aboma bino na ndenge bino bozokanisa. Asengi pardon, mais bon, je place santé, mamno bolimbisa. So bolimbisi Sarah te. Sarah aza déjà épargné dans Zambé. Parce que Bible dit le pardon est une puissance qui libère. Sarah sengi pardon na larme aux yeux. Azolela. Na maya misu Sarah azolela. Pardon sincère et outi na foi motema na ye. Conseil na ko senga na ndeko na Sarah. Sarah. Car on senga pardon lobby na mabe nyonso to bimisaki lobby enterrer nyonso mutu nyonso to akoya ko finga yo Sarah pour répondre ete mutu changer yo Sarah azate mutu pe azana point ya loba na vie na yo azate so nzamba lobité mutu azaka na dernier mot ya vie na biso ezali nzambe na yebi ke bini koloba YouTube les églises te mais nga mingi na lingande conseil mingi na zangisa ki bonzambe te parce que nous tous na mokito za ba disciples de Jésus quand des toza ba disciples ya YouTube to sala mbongo na YouTube toza pe ba disciples de Jésus faut to évangéliser partout ozali faut to évangéliser. Sarah to la ko répondre mutu te tant que yo na motema no oyebi ke oza innocent Bible lobi bakoya nzela moko bakopanza na nzela sambo. Batu nyonso tu bolinga ba lapide yo bwaka mabolongo oza mona ya 17e ré. Bwaka mabolongo retour à l'esprit du terre. Soki Nzambe a permettre te ata bake banda kwanganga bazwa te. Soko oza innocent tika Nzambe abundela yo. Na lobi kufeza pona mutu nyonso tu liwa mutu na mutu ana journée mutu na mutu ana date na ye yango na yebisi na biso soki madame Angelica ebeki okufa jour wana madame Angelica nga réparer na Nzambe na ye anga kota na baranda busoba te tellement toyeba jour tokufaka te yango moni madame Angelica tina zemi a terme akobota a continuer rando biso na ministre oyo tosenga mawa Nzambe molimo madame Angelica epe malakimia totika ko lapide Sarah tola
Sarah tola tia coton na matoi na yo po na yebike même madame Angelica kufisiko tiba kundaka ye yeba ke rando yesu ya makasi nesoko yoka conseil nanga eza esengo makasi pour nanga Sarah tola ko répondre mutute continuer ba émission na o sala kaba histoire vraie na obetaka pona landaka yo continuer ba makambu na madiabu ezaka te YouTube nde pesa kombongo na ndenge yo deja tala maka na nyonso yo otya na YouTube Sarah tola bato baotala yo osala mbongo na YouTube ezaka ya mafinga te muto memelo rando na ndenge mabe ya ye aboya ye mesuka memelo rando nde bino mobolo ba rando na YouTube nde yango nde makambo yango nde mbongo na ndenge normal okay zana discernement yeba nana lingio na nana lingio te na komona na minute au communauté presque bato ebe balingio te même Bible lobby soko moni nzela moko ezo memona mabeka te yango donc nzela YouTube choose bato nini balingio pono bosa na bon chemin ensemble pe boya bato balingio te eza biblique yaya parce que so sali boyete yo ndo okufotika bana yo so sali boyete Sarah tolo okufotika bana yo pona nzela nini o ezo memona malamu baninga nini o bazo memona malamu baninga o baboyo Sarah tola boya bango eza biblique nzamba kabola Abraham na Lot na Bible eza biblique koboya bango ya ranki na motema te koboya bango ya problème te ko so yi muto akufi na ko yate so muto non zana na muto distance mais ya ranki te ce qui peut ko permettre nzambe apesi yo makasi ti bakunda madame Angelica Sarah tola tu dois partir aza sister na yo aza sœur na yo tu dois partir muto sala o mabe azate oza na caisse na ndongo lobiki oza na caisse na dia na l'état au report dia na l'état et au fungola ki plainte na yo déjà na l'état nambola mutu o kolinga sala o mabe l'état nde est justifié bino mais je ne crois pas que ba osala o mabe parce que na tango a passi na place a passi mutu nyo surtout azolela madame Angelica mutu moko ozwa idée que asala o mabe exacte mais il faut être toujours prudent oza okozala pe yo moko te oza la compagnie na bato parce que yo zalo kwa ngana obengo zalo kwa mutu asuka obosali guerre tina suka na madame Angelica malgré bato mususu pe bazali guerre on le kwa bolba izaka na motema te ezaka na maloba donc na minute madame Angelica azali susu kende ko récompatir mawana yo na famille ya madame Angelica ata ko mona na famille te mais assister kana matanga même na mort après mort ozongi na ondako après mort ozongi na ondako bato nyonso bazofinga yo kanga matoi na yo aussi longtemps ozoyoka nde bazofinga yo nde ezopesa yo kanda ya koya koloba oyo ozoloba place oyo ozoloba mpo na nga na omona ozosala erreur parce que basamba na mowei te maloba na omoko ekoki mpe kokangisa yo basamba na mowei te mpo biloko nyonso tozoloba contre Angelica aza te eloko nini ezolakisaka eza ya solo ok bozalaki na baranda makasi na Angelica eza biloko yoka koprouve biso yango mais tellement oprouvaki yango te oprouvaki eloko ndeko na yo donc na ministre eloko akufi oya kotali biso mabe na ye te mela ma ya pio mela pa ma ya pio soko yebi oza inosa oboma madame Angelica mpo osala nini baoyo bazokaniselo mabe tika bango bakanisa mabe bibelobi baloba mabe mpono bakuto nango te baoyo bazoluka yo okufa mpo bango basepela yo oza ya nzambe okufa te okufa mokolo nzambe alobi okufa na makita na bango te okufa na oyo bango bazoloba te okufa mokolo nzambe alobi Sarah kufa okufa mpo na bango te bibelobi il faut connaître la vérité et la vérité vous affranchira donc yo kokufa pona mutu te yo o mutu yebi bosolo oyebi kati na oke Sarah naza innocente donc mutu akolapide yo azate mutu oboma yo azate ba guerre na bino YouTube boyeba sikolo lenge nini nango bosalela yango po malobo bobimisaka na minoko na bino boyebi te ke diable azalaka pembeni wana lokota maloba lelo komi ya bato kokufa peut-être qu'à travers ba maloba o bobimisanaki ya mabe diable pesa nini ayibi maloba wana siko lelo ete ya mutu nyonso rando to bomanaka te
tokotisaka bana na biso te tokotisaka mibali na biso te tofinganaka biso na biso bainjure yango esila injure ekomaka ya malamu kaka fo kobomana non mwana moninga otie na croix mwana moninga donc ça fait très mal vraiment nzambe apambola biso nyonso tu bato nyonso tu bokoyoka conseil na nga oyo akokritike nga kaka yo nga nayaka na nga na droit de réponse te ofingi etali ngai te oleka nga te nzoto oyo mabele ya pamba tout est vanité naza mopaya na kati ya mokili oyo donc ata lelo ofingi ngo oleki nga yo mutu ntango okufa baotelo babie na yo nyonso tu malamu nga ntango na okufa na ozongaka ndenge na botama donc na kati ya mokili oyo mpe nazalaka na nga na eloko te nazala mpe na posa richesse te richesse ya malamu na bomoi na nga nayeba nzambe po lelo ntango na otika nyonso na mokili lobi na okende wapi nzambe apambola biso de gros biso baye